Chefi Adila Dio Muzulu. Nzambe kolo Yesu papa simukumba ukiangani mulimo santo papa ni tukuzungi sali bosona yo papa suki matondo likola matondo te pwete bolingono ezangi suka kati na biso bana na yo nzambe langani na koloba na kosenga papa merci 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 papa pamba te tozala kilokola bawe Nzambe ya mawa, nzambe ya bulingo, nzambe ya kimia ni na kuloba. Papa na kusenga bulimbisi. Utanangai, pena biso nyosu tozali awa. Pamba te toza kaka batu. Toko sumu kaka. Na makanisi, na kutala, na kuyoka, na kumona, na kusimba. Nzambe ya mawa limbisa biso toza kaka bebana na seyatamu. Kutangila biso mabete papa simo kimba ukiangani. Ata na geste oyo biso bana noto sali. Totiki bandaku na biso. Totiki makamunyo soto kumi kati na ndaku na upo na kukumi sayo. Papa kanise la biso. Kanise la biso. Kanise la biso. Papa simo kimba ukiangani. Nalakisi yo mokilite. Pamba te papa, yo kotala ka mokili na second papa na loboko na yo. Les quatre coins du monde papa epesa miliyo. Papa, kasi yo kolinga ka biso bana noto senga. Ya ngwana tozo senga na ngunga oyo. Mwana na yo moko moko papa la kota kine sika oyo asenga ki. Nga ipe na zeliko senga na tangu oyo. Papa kanise la biso yo ke la biso mawa. Kolela na biso yo yebi. Nzambi nangana senga nini. Na kombo ya tata, mwana pe tata molimo santo. To kamata mukanda bomo yi, koto tanga kati na nzembo. To tanga bomo na pisome. 34, 15 à 23. Prenons nos bibles pour lire dans le pisome. 34, 15 à 23. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo to leki bongo na premier tour de chant. Thank you.
Yeah.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tokomi bongo na tango tokotiaka mabondeli na tina na pasi pe kimia kati na mokili pe kati na lingomba na yango mokumba ne kopesa mwana batu misatu pona ba Nzambia kenda ongwa Mboka nge na kwange Kungwene kena kutuka Et du Saint-Esprit, Dieu Tout-Puissant, Papa Simo Kimon Kiangani. Tout d'abord, je te demande pardon avant de pouvoir commencer ma prière, car tu n'écoutes pas la prière des pécheurs ici-bas sur terre. Papa, pardonne mes péchés et pardonne les péchés de tous mes frères et sœurs, maman, papa, qui sommes ici à genoux devant ta face, papa. Papa, que puis-je te demander et que puis-je te dire que tu ne sais pas? Tu as créé le monde, les cieux, la terre, la mer et les eaux plus bas que la terre, avant même que nous puissions exister, papa. Tu l'as fait seul et seul toi, seul, c'est pour montrer la grandeur et la puissance que tu as envers nous, tes créatures, papa. Je n'ai rien d'autre à te dire, papa. Regarde le monde que tu as créé. Regarde la pauvreté qu'il y a dans ce monde. Regarde comment nous souffrons, nous, tes enfants, ici dans le monde, papa Simo Kimankangani. Nous sommes en 2021, 100 ans après la création de ton église, papa. Qu'as-tu préparé pour nous, papa? Qu'as-tu préparé pour nous, tes enfants qui manguistent? Qu'as-tu préparé pour tous les enfants du monde entier? Toi seul et seul toi seul le sais, papa. Nous sommes sincèrement désolés de tout ce que nous faisons au quotidien. Papa Simo Kimankangani, je te demanderai jamais assez au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et sous mon ongwa mon boka ngena kwange Tanzambi, Kobeisu, Tata Manda Vela, Papa Simon Kimbaon Kiangani, Zambela Betu, Zambela Batakana Betu, Zambela Bankakana Betu, Zambela Betu Bana. Papa, Meku San Antoine, Nge, Sam Nokulomba, Nantina Meta, la Mama, Yangumba, Nangian Vimba, Papa, Yambumbing, Antekongin, Nangue, Mina Kukave, Ambave Muke, Mutamasum, Nanchantam. Inki mwe salaya kitoo kese pesa ngi nzambi nzambi na mungu. Nesu mwe salaya kari kese pesa na ngewe nzambi na mungu mekuso medlomba nge nge limbisa mungu. Ina mesala na ntua la ba mama na mungu na ba papa na mungu na bana la betu kela kese pesa bove nzambi na mungu nge lubo lulu la mungu. Samu nge yamba jibonde ina mungu nge lulu la mungu papa. Papa mwe pesa mungu kumba ya ba mama, mungu mama. Mekusu lomba na natina ba mama ya lubundu na nye mvimba. Inki beta lomba papa. Mpashi na betu ngeza ba yo. Papa, banda e bandeli. Ngeza ba betu ba mama na nye. Nye kusu sana nakati na betu ba mama na nye papa. Kasi betu gena ulomba ngemba kubanda nakati na betu. Pesa betu ngemba, pesa betu kuwakana. Pesa betu bomoshi betu sa kisamu na ngempi la mama mwilu kubikisa yo na siantangu mampama papa. Temisa bende na ngempo mkili mbima kubukuzu wa kimia papa. Kimia betu mea ulomba ya mabota na betu. Pesa pibaina mekuisa mpivea wa papa betu mea bigisa bona maboko na nge. Betu nyoso pikela wa papa betu mea kubigisa na maboko na nge. Nge vanda nzambi betu vanda bana. Sakumuna betu nyonso na bajina tatu kina zulu tata mwana peli mwosantu.
Santo. Nzambe na biso to komisio to tondi obotondi nkolo na biso. Bolingo na munene papa okolaksa kambala iso epai na biso bana na yo papa na mukilio ya mpasi ya masumu. Nzambe ya mawa kumisama na yo. Nini toloba biso bana na o papa. Biso baumbu na yo. Biso bikelemo na yo papa. Yo keleki biso papa. Na image per ressemblance na yo to bengami bana na yo to bengami bakimbangiste to lati kombo munene ya solo kombo yo ya ngoto soko monisa kat na mukili mobimba kasi biso to zalindenge nini pona komonisa kombo na yo papa est-ce que to zakola ki sa image na yo vraiment ndenge yo lingelaka Ndenge yo sengelaka nzambe na biso yo kela biso mawa. Ya ngwana liboso ete to senga na yo to sengi yo bolimbisi. Limbisa biso papa. Limbisa mabunga na biso. Limbisa mabe na biso ya mokolo na mokolo. Mutu yo sali kati na mukili. Kasi mutu ango aza kufinga yo mutu kuzwa solution. Mpwete mukili ebika. Mutu waza kufinga yo. Mutu waza liko chola yo. Kosaka nela kombo na yo. Nzambe ya mawa. Yo kela biso mawa papa. Yo kela biso mawa. Yo kela biso mawa. Nkolo na biso. Tolo banini papa. Mungunia bangunia ya nkamba. Ba change strategi. Balobie ba moniete. Toka matambongo to pesa na peroke. Peroke azana discernemate. Perroquet, oyo nyonso ba dikite ye, yango yako loba. To yoki, to moni. Perroquet a sali musalo ya ye. A lobi a panzi katina mukili mobimba. Ko sakane la papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu. Oye moni mpasi. 30 ans na prison. Ko nyo kwa mayandengoyo. 240 fouet par jour. Bango batangi yango 120. Nzambe na biso tolo banini papa to ye pa ina yon kolo na biso yoke la biso bana no mawa pamba te mutuna ezali eske tozali capable ya ko defendre kombo na yo eske tozali ko capable ya ko pesa solution pamba te yo beni biso ba pon ezali charge monene papa mabonde li tolingi te ko salisa na tolingi te Kozwa likambo na yo na dans le plus grand sérieux to lingité. To kotanga mikana na biso ya mokolo malelo bayo bayesima to tanga kibongo na pisome 34 15 à 23. Pe to yaro le Canada Deutéronome 5 1 à 21. Siko to kotanga bongo na Timothée 3 donc 2 Timothée 3 1 à 7. 2 Timothée 3, 1 à 7. Après, trop les canards, 1 roi. Chapitre 3, versets 16 à 27. Na kombo ya tata, moi na pe, tata moli mo santo. Nzambe papa ki solo kele lukelo, nzambe papa di alunga na kiangani, nzambe papa di angenda kuntima. Binomisa to ya boule na papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Santo. Papa Simon Kimbangu Kiangani.
Papa, to beleli yo na ngonga oyo papa. Pona ete mokumba yo pesi na mumbu na yo papa ezali monene. Elanga oyo yo tininga inakota papa ezali elanga monene. Oyo yo moko oloni pe moyini na butu a ekolona lisusu. Na yangwana papa na mikokite simbanga na loboko na yo koti sangana elanga yango. Po ngana zalaka instrument na landa yo na sima. Na kombo ya tata, mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata, mwana pe tata molimo santo, tokomi na 16h30. Tobandaki na 14h, tokomi na 16h30. Tangu na biso e pusani largement. Tokende mwa noki noki, pambate, misale zali mingi. To uti kotanga bongo na pisomi. Na pisomi to uti kotanga pisomi 34, 15 à 23. Na bandaku to koki kobanda yango na 13. Pambate na 13 kuneza koloba na biso to batela lolemo na biso. Pambate lolemo na biso ekomemisaka biso ngambo mingi. Nde na kati na pisomo yo ezali kolakisa biso ete Tata Nzambe akoyoka ka mingi kolela ya bana na ye bakotambulaka na sembo. Tata Nzambe akozalaka pembeni ya ba oyo bakotambulaka na bobangi ye. Toyebi biso banso ete biso moyo epesamaki tangu papa Fuambanza lelo tozali le 14-11-2021 na le 14 novembre. Dans le 14 novembre 1996, Papa Mfumambanza a kende ki na Kinshasa, kende au sala 11 mois. Et loro nine yaki, na lero na to yebi, ba tu bazala ki kokota, po na roya ro luka bo konti na mboka. Nde na tango wana, ko lela ezalaki. Ah, ba tu bazo ya kokota papa, minduke komi na aéroport, e komi na kisangingasani ezo. Papa lobi na bango bo le lakaka na mabondeli bino bo sala kaka musala musala nini to salaki na époque wana amphithéâtre mama mwilu tata papa Mfumambanza lobi bino bo le lakaka na mabondeli pe bo sale la ngai amphithéâtre oye tikali ngai moko na yebindengi na ko gérer yango Tata Nzambe akoyoka kama bondeli ya baoyo bakotambulaka na sembo. Lelo yo tozali kolela pasi. Biso tozako meka ko s'en sortir. Mena bamboka soki totali na Congo to tuni bato bauti kuna pasi ezali ya kosakanati. Awa tozo kima maladi. Pamba te ezali pasi biso nyonso tozana ba masque. Ba gel pona maboko. Toza romona pasi wana ndenge zongi lisusu. Me tata Nzambe apesa biso musala lo biboto ngela ngai ndaku oyo yango na kulali sabakonji. Tozole la pasi. Soki totali na tour de chant. Premier tour de chant ba koral nyonso ba nzembo toyembi ya pasi ya kolela. Koreke ayembeli biso soni mingi ezali na ngai Limbisa ngai na mabe oyo na kosalaka. Limbisa ngai Nzambe na ngai pona na bika. Toye na sepeka yembi mawa mingi ngai bana soki botiki mabete boyokanite ti lelo bozali kaka kosalela satana. Ta nyonso oyo na pesi bino pona botika mabe. Boka ni satango ya Noa. Toke na jeteki, kolela na ngai pe susi na ngai ya mokolo. Na sepela na yo elongo. Liboso ya porte na ngai, na fukami epai na yo Nzambe na ngai. Bundela ngai po monguna ye azali liboso na porte na ngai. Dirijan, tika ngai, kumisa kimbangu na kumisa kimbangu. Ine ye mbikisi na ngai nzoto pe molimo na ngai na pesa ye yango na pesa na kimbangu.
Pambate toza kulela po na pasi. Tozali na pasi. Kasi pasi oyo papa mfuamba nzava kende atika ki maloba. Alobi soki to tongi Yelusalemite pasi ekosilate. Yo na ngai na paroisse ya Paris toza kobakisa pasi na kati na mokili. Pambate bapesa biso ndaku ya kotonga na Yelusalemi. Papa mfuamba nza tango ayena Kinshasa. Alobi bino bosambela kaka bapesi piso moyo. Oye tikali ngai moko na kobongisa. Tomona ki nini to salaki te. To beta ki tolo na Kinshasa papa biso to simbi ba fenetre. Na toiture e fenetre kei na avion. Muta pesa ki fumula ya porto ba inogira ki amphithéâtre Pasteur Lukondo. Papa to benga kabao. Ye muta pesa ki fumula. Yo mwana Paris Saint-Denis. Me lelo yo balobi na biso tatan zambe ako yo kakakaka ba oyo bakoto saka. Eske tozali koto sa ou bien tozali koto sa te. Nde natina na yango. Lelo ezali mokolo monene. Oyo papa mfumu ambanza akende kufanda 11 mwana Kinshasa. Apesi biso piso mi oyo. Poete ezala na biso matière ya réflexion. Ngana yo toza kotambola ndenge nini. Est-ce que tozali na botosi ou bien toza na botosi te? Toza kotonga ndenge papa alingi ou bien toza kosala ndenge alingi te? Nini ebongi tosala po pasio yesila? Po yo na ngai toza ba responsable ya pasio yo. Tofandi na tata Nzambe nde yango na lobi. Kofande sika moko na batu ya ndenge wana te oyo bazali na masengi nya. Pona koboma pe kopanza musala ya tata. Na nzembo tokende mulai mingi te. Ezali na biso. Banzembo yoto yembi. Tata Nzambe mutapesi biso yango. Pona kolakisa. Lobiko na biso yeko zala ndenge nini. Pasi yoto zana yango yeko sila ndenge nini. Na tangu na kalape bazala yiko yemba yango ya wana totangi lelo. Pona Nzambe alakisi ete. Ye kaka mutazana nguya. Oya kosili sa pasi wana. Touti kotanga na Deuteronome. Na mikolo yo bandeko. Na kosepelaka mingi kotanga Deuteronome. Pambate Deuteronome. Ezali koloba na biso batotozali lelo na isika oyo. Oyo tolati vert blanc dengi tofandi awa. Etanga mipona yo nanga yo tozali lelo. Mibeko yo totangi na Deuteronome. Malobi mokati mbila kwe ina tongo, apesi mayele na bawe bakoya na pokwa. Bawe bakoya ki na tongo, toyebiba na Israel, tango basala ki bango rappel ya mibeku. Bako kaki yangote, mi bale pamba bako taki. Bongo na tango yu. Na mikolele ki, papa Simo Kimba unkianga ni alobi, atuni na batu bazala ki wana, eske biso niyo sotozalia watokokota na likolo. Batu ba réponse est comme une ba tendance à biso nyoso de kokota te parce que batu ya Nzambe bazali bana ya Nzambe pe bazali motuna wana biso to tuna yango ngana mituna na motema na ngai est-ce que ngai ndenge nazali wana kokota na likolo aye ko bakisa tangu tokenda na likolo ba msu bazana ba tata kuna ba mama kuna ba yaya ba leki banani ba kuyamba biso kuna. A mona ki réponse, soga zeli réponse yankangu, ye moga mi pesi réponse albi tata Nzambe mutako yamba biso. Natina na yango bandeko. Mobeko yo batangeli biso lelo to kozwa kaka parti ya kolula. Kolula yango ekwesaki mama Adam na papa Eve. Papa Adam na mama Eve. Kolula. Satana ye kokosa bango. Albi tata Nzambe likambo apekisi bino soki bosali yango, nde bokofungwa na misu bokoma mayele lokola ye. Kolula, toyebi histoire. Tokei na likolo, biso nyonso posa na biso tokota na lola. Kasi o bazalaki na lola, Lucifer, kolula. Akeko mona tata Nzambe, likambo ya kendeki poa yebisa tata Nzambe alobi na ye, oh, me problemo yeza kende omona mwana.
Ah bon? Nani akoyi koyeba secret ya tata Nzambe, quel que soit comment olala ka olamukaka. Pembeni ya papa, mais secret ya tata Nzambe okoyeba yango te soki moko abimiseli otie. Niyo Nzambe ozalaka na mwana. Arbisi kende kotala mwana. Mais na likolo likanisi ya doute e ya kipona nini? Parce que on est censé d'être bien na mulimo santu na likolo to tonda na bosantu. Ah, azongisima. Babino. Ah, tata Nzambe lobi nini? Ah, kende komona mwana yo kende kaka. Basusu, ah, mwana susa zali bon. Kende kaka. Sans position, oui, ou chaud ou froid. Ah, ce qui moi, je suis en train de me faire un peu de temps. Et moi, je suis en train de me faire un peu de temps. Mais les cambo, hein? Molimo Santo. Ah, cette fois-ci, rien à faire. Allez, je vais les salami. Yo que moi, je suis en Molimo Santo. Yo suis en deuxième position. Deuxième, au comique du troisième, si vous avez écouté ce qu'après mon limo centre, nous n'avons pas de souci. Mais ce soir, nous avons une position. Ce qui nous a mis à longue, nous avons quitté la Nzambe. Ce qui n'est pas à longue, nous avons quitté la Nzambe. Position, nous avons un lelo, kolula. Likambo, yo ya yo, te oligez à la kaka ya yo. Likambo, ma pesi moninga, lingez à la kaka ya yo, kolula. Natangwana tata Nzambe alobi bon le roi Likambo ezali boye afongoli likolo Lucifer akiti azwi kombo ya sika Satana Yona ngai eske toza deja ko kita ou bien tozali kaka na tata Nzambe ko lula toye na Kayen na Abel bango mi bale ba pesi makabo mutu moko te baloba ki pesa likabo boye. Et Kayen, azu likabo ya ye, abongisi. Nengi to wuti na bandaku na biso, to lobi to zana musala, na abongisi video na kopesa pa ya tata Nzambe. Na abongisi yango soki na mitema mibale, soki na motema moko, nga kaka na yebi na motema na ngai. Bake ko bongisa makabo, ba kopesa tata Nzambe. Wana musu aza kosala bandunda, wana musu aza boko la bibwele. Ya kiko luka bandundo e pola pola lobi ya amenda kuwana papa sengi sende ni soke silime. Eza lukumu ya papa pasteur. Nongi ba sengi komye 20 euro, ala kopesa 1 euro. Nga iloku, ilo unina kuzwa kuna. Ah, to uti nandako. Nazwi 20 euro na tiki nandako. Nazwi 1 euro na tiena poche. To uvisi likabo. Likabo muninga milinge za kumata ya yezo matate. Papa, le bénévole, tu as fait passer la paix, tu as fait passer la paix. Mais pour la nini, il y a mon inga, il m'a dit, contre Alex, il y a Bobby mon inga, Kolula. N'auriez pas ça l'effort, Kasi, Kolula. Est-ce que Kati n'a pas eu les alités? N'a pas groupé, n'a pas eu. Tu as eu Kolula, n'a pas eu. Tu as eu ça, n'a pas eu. N'a pas eu ça. Mibeko tango yo papa zolo banabiso toti kamabe. Alobiso vito bunga ki tozonga na rompoin. Na rompoin to lukanzela o to kende. Tango natali na internet, tata moko apesi li solo. Alobi to uti retraite. Tango to uti retraite, nakati ba te bele to tali yao. To komi na monkoto. Papa bongisi kasi alobi kati na bino moko abongwa nite. Tata wana bongo wana kite afandi pe azako yoka. Oreasa la kenzambe lo kwa yoki ngana senga bolimbisi. Auti pe retret. Mea bongo wanite. Umoni ndengi omega tata Nzambe. Ake nanda kuna ye. Lere komi midi yazo kansa minui. Papa si mbongo wazo lbane. Bima to komi minui. Bima. Bima. Minui koki kende. Alors, il y a Bimi Nanda Kunaye. Ndenge babota ye tatawana e salama na masina. Azo ya nanzela na munoko na ye. Papa Simo Kimbangu azana paroisi. Toke ne kukuta na ye. Ye azali ne lambate. Azolo ba papa Simo Kimbangu azana paroisi. Toke ne kukuta na ye. Toye bi switch. Papa lobaki, oye salama ki na tangu na kaleko salama.
na biso awe salama pe makamwa ndengu wana. Toko pe salisolo wango teme, salama na bane 90. Meto yeba nengi tofandi awa moko na moko toko yeba na. Paske ki mbangu azali mutuwa kundolako yebomba ni. Mzumona. Lisolo wane salama na ane 90 na pari yao, na sware. Bande kuna ngayi toza na bubangi ya tatanzambe. Pambate, epa ito uti ito yebi kasi epa ito zo kende, nzamba zoro banabiso eko hinda. Na yangwana na mibeko, mamana likamuto kena ngo kolula, kolula eko tinda kamutu na koboma. Kolule kotinda kamutu na ekobo. Kolule kotinda kamutu na kofinga mutu. Kolule kotinda kamutu na koyina mutu. Kolule kotinda kana koswana makambo ebele na kolula wana. Donc yende asangisi makamunyoso yangwa na satana kitaki na se. Po azala kina bo kolula kimukonji. Adana Eve. Ba lula ki pouvoir a tatan zambe talapasi yango tozalina yango. Nzomo. Nde yangwana tosa la tension bisika wana. Toleki na matei na biso ndengi totangi na 2 Timote. Chapitre yo papa apesaka yango na le 29 ya lukulu na 2011 na lukulu. Atangi saka yango zaka ba chapitre misato tozuyo ya 2 Timote. Na mokola suka nini ekozala, nini toza komona lelo. Tokoma lolendo, totona na lofundu, tokoma bisalela babiloba loba, makamu mingi ezangiti na contraire to lata bonzambe. Papa zo senga biso to lata bonzambe. Mwana na nzambe ako lubaka lubaka mingi te, ako swa na kate ako kanisakape mabete. Posa na yeko yeba tata nzambe alingi nini? Posa ya nzambe ezali nini? Nasala nini po nzambe asepela na ngai? Talandengi pasi ye li biso. Me loko mususu te papa zo senga biso. Tosa la kaka posa na ye. Biso baki mbangiste tozali vraiment na chance. Chance tozali na yango, toza ko ye ba yango te. Natina nini pambate to lati bonzoto. Lobi e kozala mokolo ya bana banganga nzambe le 15. Me to ye bi na dati wana le 15 ya lobi. Nini salama kati na mokili ezali mokolo yo na 1952 papa diangenda bayebisa ke ka osala accident sacrifice monene oyo andiba ko sala pona biso na ndako abo kilo na ye elamba nyonso ekoma ki makila ezala ki le 15 novembre 1952 na le 15 novembre 1478 papa diangenda monani ba mindele ba sali réunion. Bake sika moko kobomba na po ba Lukas pasi otozala ngwe ko sila pa ini ndenge nini pasi na tang wana e ko sila ndenge nini e pa iba kenda ko bomba na papa yangenda bimeli bango na 1478 papa yangenda bimeli bango soki ba lobine na anglais azongisi. Balobi na français azongisi. Mais tant ou yazolo wana bango na kikongo, bazo comprendre te. E pa ya pesa ki bango, ni nengi ko ya na ye ambala liboso, pe ambala mi bale, pe ambala mi sato. Mais biso toza na chance to moni ye. Pe lelo toza na ye, papa Simo Kimbangu, ki angani. Ba pesi pe explication ya makamunyo so wana to yebi. Mais toza ko rappeler valeur nini to ko pesa na mutu ya ndengi wana. Oyo tozo ko simba toza ko mona toza ko yoka zolo bana biso. Mais pourquoi to kangami kaka na makambo yo? Ezo me mabiso na passe. Pourquoi to kangami na makambo ezo me mabiso na passe? Nde yangwana bandeko. Na mikolo yo, oyo, nyonso totangi ezoko kome, komami na mukanda ya Timote. Timote, azalaki ne mondimite. Me polo tango akutani na ye, azwi ateye, alobi,
Makambo eler ba kangia kena prison na Rome azo komela mukanda komeli ya mibale abi o romona makambo yo ekosalama na mikolo ezako ya pamba tetango atiki bango ko swane koti ko bunde koti nde na tina wana ye akomeli mukanda abi o romona batu ba rotonda na lolendo bakolo makamu mingi ya malamu te mingi ba kofinga nzambe. Quatrième génération. Ce que tous les gens ont bien tous les gens ont. Yo, Rolubani n'est pas en gai. Moussousa Osala qui fait un tari à Rolata. Moussousa Osala qui fait un tari à Wutuka. Moussousa Osala qui fait un tari. Nyon, soka, ko, nzaba, pesi matériel, tous les gens ont fait un tari. Mais mon lit, mon abus, tous les gens qui fait un tari. Tous les gens. Bissika Wanande, et Zalanabiso Passi. Peniongo. Malamu toza la beaucoup plus na molimo ke tola tabonzoto pomba te na tango yu. Lisese moko papa za upe sabiso. Batu baye matanga. Tango batu baye matanga, matange panzani. Nzete moko za laki na lupangu wana. Batu soka lingo kende baza usenga. Pesa biso mwandambu. Eh? Bazo zwa makasa, bazo zwa makasa, baza ukende. Bakolo nzete bazo komprendre te. Alvi, mais comment ça, batu nyon sofuwa ya ozwaraka ka makasa hao? Alvi, oh, bon, yebite nzeto e sali saka. Ndenge toko milelo. Bata mokili, bazako mwona papa simo kimba ukianga ni nzambe. Bazako ya, papa ya naena masumu na ngai. Alovi ango uverti ma, nazana masumu na nga papa, na kuka kulala te. Na yepa na yon, nazasi na kuzwa pongi. Soka za sincère. Azwi. Yonangayi to sali nambula moko 3 fois toke na Yerusalem. 3 fois par an. Même fois, 4 fois. Ata mukolo moko te papa masumu nangana ye nangu na tiki. Ubiye soki na tika ki na zongeli. Na yabika ke nzamba zali. Toza ko sale rere bandeko. Tango yonde ya ngoyo, tango yo yonangayi to bongwana. Toza la batu ya sika. Papa lobi, toza la batu ya sika. Na le 12 octobre, lobi, ma bena bino nyonso na longoli yango. Na bwa kiyango na tunungu. Tunungu wa memi yango na onini. Na mpioka. Mpioka zwino seyan. Tozo ongeli ma be. Alobi, toza la batu ya sika. Nde yangwana, toyeko sukisa na un roi. Bandeko lisolo yo, oye komami na mukando ya un roi, to yebi ango malamu malamu. Ba mama wana mi bale, bazali ba kamarade. Loko la biso ndeki toza ba kimbangiste boye. Bango mi bale ba boti, ndengi ango ye komami. Kase loko ya mutu ya to kozwa na likambo yo, na suka na yango. Tango mokonzi Salomon, alobi boye langayi epe pona kata bana miba, mwana wana. Parce que mwana moko azaya kokufa deja. Mais soki bakati mwana wana, Yesu sakufi. Kasi mama wana ki mondimi esala ye. Pasi mwana na ye, alobi mokonzi. Mala mukutu mwana vivre. Soki ya zolo bakaka ye po mwana vivre. Po n'intere ya mwana a vivre. Mala mwope sa ye kaka. Po n'intere ya mwana. Mala mwa bope sa mamo yo mwana oyo. Orie yo kate. Mesoko kati ye. Ndamu ya mwana toko kene nango wapi. Po n'intere ya mwana. Eo episo efani sibiso wa intere ya papa simo kimbangu kiangali. Po tobika. Et loko mususu te intere ya lingomba to biki sa mokili. Pon intere ya papa si yombango a biki sa mokili. Malamu papa azwa kaka mwano yo. To pesa yo yazo senga biso pon intere ya lingomba a biki sa mokili. Nde yangwana na tina na intere ya mokili. To mi bo manzoto na biso. To mi kota na mabondeli. To sala ndengi yazo senga biso. Po papa si mokimbangwa biki sa mokili na ye, pe biso peto bika na kati, na komba tatamwa na mulimo santo. Amen. Tote la matobonde.
Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Omono bunge na vo insumu ki nga denda kwa me vuluzwa landa insumu zulu. Omono bunge na vo insumu ki nga denda kwa me vuluzwa landa Yesu muzulu onge yewa sona menekala lando vuluzi nge yeyendwa kusiwa vuluzwa landa Yesu muzulu onge ye wasona menekala lando vuluzi nge ye yendwa kusiwa vuluzwa landa Yesu muzulu kuzala Matin à Bisso, y a mon collègue Lélo et Pessamini Bisso, bon, on a révérend pasteur Makiese. Y a Tangeli Bisso, Katina Banzembo, Napsom, chapitre 34, versets 15 à 23, Alekina Deutéronome, chapitre 5, verset 1er, et Tina 21, P. Atangeli Bisso, Katina, Mikandami Balé, Nassima 2, Timothée. Chapitre 3, verset 1er, Tina 7, P. Alekina 1 Roi, chapitre 3, verset 16 à 27. Na kombo ya tata, mwana pe tata, molimo mosanto. Tozali na esengo, na mokolo ya lelo ya yenga. Tata nzambe asangisi biso lisusu esika moko. Na baninga na biso ba uti epai mosusu ba yeko sangana na biso. Tango boko zonga, bome mambote ya biso baninga na bino na paroisse ya Paris Saint-Denis. To uti koyoka mateya, reverend pasteur atei biso, c'était limpide, clair. Ba tata na ba maman. Soki tozali na kati na esika oyo poete tozali bandimi. Poete tondimeli papa Simon Kimbangu Kiangani. Poete toyebite soki tokolonga elonga ezali ye pe ezali na ye. Ye alobi na biso biloko misato kaka bolingo mibeko na misala. Moto ya kosala katina nini ya kosalelaka. Soki tokoyaka na kati na esika oyo, ezali pona koya, kokuta na kaka na bonzoto te, mekolia bilei ya bomoi, oyo yoko pesa biso makasi pe kotonga bomoi na biso. Yangwana, batata, na bamama. Papa Simo Kimbangu azali kowela kaka entere yangai na yo. Ye abo inga na yo tobunga. Ba, toyembi banzembo, toyoki mabonde li nakati na esika oyo, toyoki mateya, ngai na yo tolobi nini. Position nini tozwi lelo yo. Pwete ezali mokolo oyo, toyoka na kipona kosala mosala oya ye. Tobosa nakateke nzambe moto ako pesa ka. Tango nzambe azali ko pesa yo, azali ko pesa ye, azali ko pesa yo ba benediction. Me soki yo lingi ko pesa yete, tango kolela nani ya ko pesa yo.
yangwana batata na ba mama toyi kampi kona kati na misala poete tokozwila yango mapamboli baninga na biso baleki na liboso awa natina na mosala oyo tondima paroisse de Paris Saint-Denis oyé ngana yoko kama wa parce que atana lati linette te menazo mono ba o bazo répondre te. Donc, ngana tuna ka appartenance ya baninga one zali wapi. Paroisse de Paris Saint-Denis, oyé! Oh yeah! Oh yeah! Paroisse de Paris Saint-Denis, oyé! Oh yeah! Oh yeah! Paroisse de Paris Saint-Denis, oyé! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Jilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani. Biso tozali bilombe. Soki to bengi dirija ye bango to koyoka ke biso bilembo to yaki poto pesa ye maboko. Yangwana batatala ba mama tozala na dimension wana ezala kaka slogan te. Me mona nana ezaleli evandeli esaleli na biso. Tangu papa apesaki biso ndako oyo apesaki yango po tozali bilombe. Na kati na mokili mobimba. Paroisse Mokoteza na kombo ya bilombe. Saint-Denis oye! Se ke nzambe a yebinga ina yo, atianga ina yo, awa. Poto sala mosala oyo. Misale ezali ko salama, ezali ya kimvuka, ya kintuadi, ya biso nyoso. Me alobi bana nangai ya Saint-Denis. Bino, batika bino pobo sala nangai. Alobi na efficacité, na makasi na bino. Na yebi ke ndako yobokosili sa yango. Toyo kisa papa soni. Toyo kisa papa soni. Toyo kisa papa soni. Nani utunga dio. Ngeye mono tutunga dio. Keba. Tunga se tutunga. Tunga se tutunga. Tunga muna vevo antima. Tunga muna fulu kiaku. Ngatu yo yele. Ve. Katu yo ya kotunga kakatutunga futu kutwala kuwe na tunga Saint-Denis oye batatala ba mama soki vraiment to lambuki eko pesa esengo na nzambe na biso pe mapambo to kozwa yango balobi tonga to kotonga tonga tonga na motema na yo tonga na esika na yo eske olembi te biso bana seni ni tokole bakate tokotonga kakaka poete li futi ezali na suka. Yangwana batatala ba mama toyi kampiko. Ndenge reverend pasteur wankana lobi yango. Dimanche tozalaki awa a moins d'une heure. E sengwe ezalaki na biso awa tango faki. A teremi, to teremi si faki po azalaki ya kolala. Azalaki ka na diero. Metango biso nyoso to teremi, to simbi faki. Fluki ya ningi si faki. Mbongo y monanaki. Ti na 700 et de poussière. Donc nzamba azaliko na kisa biso te. Tozali na biso na kapasite ya kosala likambo. Nzambe ya kopesa ka likambo na moto te soki amoni teleki makasi na ye. Saint-Denis oye! Yangwana batatala ba mama. Ndako oyo ezali esengo ya biso. Ezali ya esengo ya tata nzambe Yesu Kristo tata Molimo Mosanto. Ngai na yo lelo tolobi nini. Yangwana tokokota na kati na misala. To komi deja 17h30. Tango na biso ko kendeke noki noki. Ko umelate, nyonso oyo memi opesi, mokolo ya yenga yeko ningana. Po torobaki, fluki alobi na faki, faki ako tere mate, mokolo na faki, azana problème. Dirigeant alobi, jeteki ako tere mate. Jeteki ono bate, ah non, nous parce que, tozo kende le 24, jeteki oye! Mbombo mbwa oye bozo lo bate na moni boko miko banga jete ki ya banga dirija oye
Dirigeant Oyé. Dirigeant Oyé. J'étais qui Oyé. Mbombo Oyé. Mbombo Oyé. Beta maboko, beta maboko, beta maboko. C'est peka Oyé. Solo nga na banga, tu bosa na binu ebelete. Mais ce n'est pas la quantité. C'est peka Oyé. C'est peka Oyé. C'est peka Oyé. Koreki Oyé. Koreki Ozobanga. Koreki Oyé. Koreki Oyé. Koreki Oyé. Ba mama Oyé. Bozalite. Ba mama Oyé. Ba mama Oyé. Aski Oyé. Bazako. Apaki Oyé. Apaki Oyé. Apaki Oyé. Beta maboko, beta maboko. Fluki Oyé. Fluki Oyé. Fluki Oyé. Beta maboko. Faki Oyé. Aïe. Faki Oyé. Kimbangisme Oyé. Bango bingongo eza ya kilo. Oye. Yangana bozo yo kangote meko bima. Faki Oyé. Faki Oyé. Faki Oyé. Eko bima. Scout Croix-Rouge Oyé. Scout Croix-Rouge Oyé. Scout Croix-Rouge Oyé. MS. Pied gauche. Pied gauche. Pied gauche. Scout à lobby à Rodi à Tabino. Wanande kosa la dimanche. Tokota la yango mokolo wana. Donc lelo oyo batata na ba mama nde tolakisi bokasi na biso ndenge basengi biso lingomba kopesa date na 2022 oyo yo tokopesa résidence na papa Saint-Denis Oyé tokokate tokokate Saint-Denis Oyé Tosilisi wana na kombo ya tata, mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Toyamba maloba ya papa pasteur, na kombo ya tata mwana molimo mosanto, na kombo ya tata ya mwana.